Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Il y a premier papa Simbanga libele lengi na yoka. Oh. Tetika. Bazwanga kawana. Oh. Bazwanga wana. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Ngamo kumla lo bana senga mwana. Et puis premier jour capote, deuxième jour capote, c'est une la photo bota. Oh. Il photo bota pardon. Ma sœur était comment tu montes pas capote. Le lot capote c'est la carezaka capote. Ngamo la senga longola pardon. Vraiment na moneke na mona différence dans la capote na sans capote. Non sentir que ça capote non bien. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Ngamo na moke luka vie. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Expliquez-moi papa Lingakao. Je me bats Lingakao. Expliquez Bango. Je serai fier. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Nalinga kamo susute utana eba vérité. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck le meilleur. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Je fais appel à vous, le grand homme, le grand dame, ainsi que les enfants. Venez visiter le spécialiste de la coiffure, Salon Franck, le meilleur de Bruxelles. 30 ans d'expérience. Chez nous, c'est le professionnalisme, la classe et la qualité. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck le meilleur. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Nalinga kamo susute utana eba vérité. Nalinga kamo susute utana eba vérité. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck le meilleur. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Avec cette carte de fidélité, vous avez droit à une coupe gratuite. Salon Franck, le meilleur de Bruxelles. Chez nous, c'est le professionnalisme, la qualité et la classe. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Nalinga kamo susute utana eba vérité. Salon Franck, Salon Franck. Mbote bandeko batali ya network partout monde entier vous la biso. Nameli bino leader américain qui sinjora to reçoane maya tanga. L'autre solo na ye vraiment ma solo belé toye ba musala ndenge nini boniye boni makamne tout boni ba mouvement na ye boni ba artiste na ye donc c'est un peu ça donc inviter les Christine Dior. Bonjour Christine. Bonjour Coco, Aïcha Coco. Leki nanga ya tongo. Leki nanga ya bomwana na ebe mwa mke. Nebe mwana mke asisi classe abali ba mission na ba télé baba ba net te baba ta télé. So mona ke mission na na senta kapash na ba koni fois mona uma différence ezaraka. O sanzi bena ya o atangeli yango. Ba koni fois ba komi lelo o kama kana danseuse moko bwaza na obina. Te mo pe classe akendaki te ma journalisme akoma ka chroniqueuse. O tabe mutu bazakani o sa maboke. Tu es bien à ma bouche, vraiment assis micro. Donc il y a ces blancs de bosali tilelo, bozo pe samusalo le coup mais ça là bien. OK. Comme on a Aïcha Coco. Donc tu as moi no musique. Vraiment c'est le bintanga. Ba 15 heures wana ozo na setivio ana. Muso yena sipe azo no mbote. Nous sanga bi batano ebi. Moi no zilo kabika ba direct à télévision. Ba direct à télévision. Nous zaka benjo. Donc tu musique. Afungola koti. Na sepela tu na sepela ti o garder teinture na yo beauté na yo bien. Merci beaucoup. En tout cas to nganga longoli pour na mo. Te yo fo longola. Nga fona longola pour na respect na banque. Na respect. Benjo raboni boni yo. Ouais, nga ça va, nga ça très bien mais nala qui pas grande sœur na na commune Kinshasa. OK. Ba côté la révision na butu. Ba ibinga ba or tunala taka
bayibinga ba montre na ngana taka minena kitoko na somba nga somba biloko yo yebinga no bakolo bijou bakolo or vraiment donc okutu na récupérer ngo okutu chasse tika ki na ndako na babagi onde na solata ozula en tout cas vraiment c'est pas si vous me venir non na leli passer les émission quand na pas téléphone nga la penza téléphone nga ya Note 20 Note 20 kei na A71 A71 na zaïla ba oyo na récupérer ko récupérer ah OK c'est bon ami qui est on maquette à love ma sœur chérie qui est à love la Suisse ni na sela nzembo sela nzembo même qui est à love à Argentine na pese mbota so ya moi ça mokonzi ya zo ya OK na habité qui sinjora lui vient nous en kamba kendo ça oui et ça linga bien et ça linga plaisir OK azo na mabela bakoko ozo mabela kimbango OK obi plaisir ça linga ite ngano moninga awa biso to abana kimbango no mona biso ba konli tout au vanda awa vraiment confiance na makamoko esenga façon ngaka pa nzambe esenga zonga ngaka pa nzambe donc ana choité pour maman le kuta o bazo kosele na ba maman biso ba papa biso ba simbele ba bandera le kuta likambo kofi baso tele boy akosala yango te donc esenga fa ke papa kimbango baso kolema ya kamba mais fa sokola ma ya kamba fanya te mabela kimbango et ça lié bien na minute makambo no so tiki kuna na minute aza pepele ya to sambaka na biso mais ya le kuta ya ba violté OK bana baso na ba bango so 4 lelo te baso bota bana nzamba opinir bango na bango mo lelo te lobité bakosa ya bakosela kofi makamo Aisha to yebani ba bisanga bango nyonso ba Françoise banani bango nyonso wana ba passe ba buta basala te basala basaka na ba vie na bango ezaka nango normal o sapena vie na yo bango tu oui ezaka nango normal boko apena vie no bozo sala presque bango nyonso tu bayaka wana ba ko luka misala pour ka basaka na ba vie na bango et ko za mutu sa ah baro bien ça 55 il faut na o sala na ba no boss wana ya ka bongo pour no mona baro ça 55 ko sa na mbo na mon hôtel na salo hôtel Africana Palace bo nga fa luka musala wana kaka pona mona ka boss wana soye osoko pa e non normal to ko bo etela muso sala na bio na vie na bino ya ba violté ko sala musala te ko se de ba bien mourte pour ba lobi ba viola bango parce que ya violé ba ko sa bango mais ya violté pour no mona kofi a violé na ebité kofi a violé donc Aïcha na zakana kofi ano star munene ya tout à fait moi son ba ko violé Bénédicte Flore ata mire machingute ata ba dore mayanite ata ba hôtel na ebité obina nandi leka kofiero mire tout roba mwana mama OK pour ça qui na carte tout ba bazé na carte c'était na ebi kofi très bien kofi azoka jouer na mobimba so ebi scrabble na guitare le quoi ça là si dom ni na ndako ko ta mingi ndako kofi ça te tane mo na moi azoka ba sala ka ba si chama ko kangota alobi okuna via violanga 4 fois par semaine okuna via violanga 3 fois par semaine okuna via violanga 5 fois basaki yango par semaine bango 4 ça doit 16 fois tellement kofi mutama la subi qui n'a fait par mois elle ko la via violanga bango 64 fois non elle okuta oka procès mo ka lokuta to ko ba mundele te so baninga basani arkeli balia kofi mbongo kofi mbongo na pasi tout au balobi boy pour tout makambo tout au bazali na kati OK alobi boy ta bazali na kati kuna o ba viola bango na studio mais faut que ça enquête na studio mindele ba okende te ba juge ba okende te o na hôtel tout au kota na Congo même na Congo ba zo carte na ngako dans la zone qui ta mutu na poule ma faut tika na carte na OK na lai na wata zo nga chambre na Lubumbashi ba registre nga passeport na nga makambo na nga carte na nga tina ba Côte d'Ivoire OK mais eza pasi na mawa na bana basi wana surtout mutu apenga kanda lokola soise na ebité nga kiso leke na kitoko nga na vana kofi moi si kitoko lokola na leke kofi violanga te nga kofi linga ngai te fa bande pa na yo suze solo mais linga te ngai pour sofi linga juste nga no bomba to sa dans le matin wana zonga moi si et no luba tina zaka moi si Aïcha no luba te na juste star mais c'est une star ata yo moko kofi a violé
obi ko so bina star fo sepela ba bombaka obina vie na obombi et le bina président de la République il faut bomba bon que pas dire ça on est président mais baba mabe le lote lokuta nyoso lokuta bon ba inventer quelque ba inventer bo sam kaba ba so mukana ba tikata ta ba tavanda e ba tika fela so bugar pardon terenga buki jede terenga ba so simba to zo lela na salate oh na so ngaki avant parce que na zina mariage ah OK na zina to ba fête comment aussi là ba 22h na longwa na 20 ans ka kofi banika nzema lia na longwa OK na longwa mpo ba fête ndenge koma donc singa na kene fête ya camarade moko abala ke oyo ba viol ba nyozo retenir ni ya makasi ipana ndo kumso ba congolais eza pasi na mawa lelo nga za na problème sérieux na ba maman Château Rouge oh oui moi j'ai ma foi tana que France te poto ya France te yo ke na ba Canada yo to yo vino ka Canada elle ko ba tumususu ba kenda poto andima vanyi na Suède mutusu Autriche mutusu Grèce mutusu Suisse mutusu za na Suisse ba so ko il était à changer panya yo va na France à kokate mutusu za ba na Angleterre na ba robi vo ma display en couleur ba ya le mokima mesaka na Angleterre na sepeli karaté oya mabe mais babi pe yo pene pour déborder ma casse na déborder te maman na story bazar non gentil mais modèle au fingi balatanga yo yo ka lisone ngeza ki yo yebite mais expliquer biso pour mais expliquer yo basilika bisilika mwanza omoni bango bana mibali na bango ba peksa bango ba na minga zaka bo peksa ngate ba peksa bo tika pardon mali tika la TV pardon tika menga mba na peksa ngate ngeza busana nga ngalo lembate po mezali boye lendi kofi azo samba so na peksa ina mona ngo pete na vie to mona boye to tondeli kofi do basela da kofi do kopana ba banderole o bakanga kofi violer batu ba saba direct ko finga kofi siko on a pourquoi audio mo boye tamana kane audio koma ko tambola mutanga za na Paris za Congolais Brazza asali audio bino afa na kofi bino bozo finga ka kofi kuna banyama na bino basi po bandumba ba mama Château Rouge ngala la kota avec ça ina mona kibilo bo kima bamba na Château Rouge wala na mona ka bino ngapela zaki na kanda yene ba mama Château Rouge na bina fingi ba mama Château Rouge nyoso te o bakendaki na Versailles ya funa finga na soda kofi ya na ko dinga teke mwana muninga sele lo kota violete ba ba ngeza lokuta ne ba ba ngeza lokuta boke tere na mutu bo nene mo mama Château Rouge bolimbisanga bo ba sera na ko finga na bino te mezaki na finga ki ba oyo bakendaki kuna o Congolais Brazza amonaki ba mama Château Rouge bakese la mission oh ba tere meninga surtout mususu mwa zakana wazo tu na sona zakana sexe ni na ebite nga na vrai chéri oh na sexe basi F na F na mwa pimana kitoko tela mwana kitoko tela koko na nga vrai chéri lobi la soko na mbula pamba soko na mbula pa bébé te lobi mercredi batwalu njot bino ba mama na Château Rouge bino saka na ngai nga mbala nga peksa ni ngai te musana nga bino mi bela no ba so te bochika eza bien te eza respecté nga ki sindo kana yape France un jour même to loba nga pe azate papa mba lobaka place vanda metika la ba mindele Château Rouge ça ba mindele eza bino te yo kasi moi bino mukeboye so na komi pe Château Rouge na bolula nga mabe bo sepe makasi oh e ba olula nga mabe ba bebe na nga iti oh ba bebe na nga ba olula nga ba ko to finga ki na so pamba ah ba ser botika jour ayoni mozana pe ka babi c'est comme si poto zo linga ote ba zero ki na arena simbi pe sute vino tindo atana Abidjan te zo nga susika wata memakio bati nga atana na tapa so batitela kunela na kataka kombe okende kuna parce que pour nyonso zo sale zo simba karate zo comprendre te okoko bobiga jour on a besoin que chaka kongo to bengo appelle les missions biki si do attention pour so kabeba plan tout so so imususu na kabeba plan te na beno kababa plan so na komi France na bengi na téléphone na beno kababa plan so na komi France pona ba ketse be na ba pole bele na beso na komi France na tika da ba kombo oyo pese o mwana nga mwasi oyo so na komi nga ba bongo so na komi na vela na kata Paris bonye na kabi bon omoni nga poto be ngelo kote Aisha Koko mutu nyoso tu nzamba tina na mboka na ye okay nga nzamba tina na RDC na Kinshasa et yana batu musu batina ba ba Kongo na basaka bilanga pour to vivre bien to zo matembele to zo pondu to zo matungulu to zo poivron to zo ndembi to zo pilipili
mutu soko ke fana kana France te nga mama botinga za mongo OK tangu tozo kola na mama soto soka masolo nde babota mwana mbandaka de bazaka na mbandaka 1 nde ba okene baboende nde ba okene wonji secret mama na ngati ka babenga masolo Lyon te ya Paris te na envie yango te na envie ka tile na mona ka mbandaka 1 côté mama sabotami mama nga betela masolo ya France ça ozolo babo mpe boyo na nzoto to poto boyinga te nganja boya kango so na zalaka kolinga poto Aïcha baburu sama bala na ngas na ken ne na paya mapangu te premier le pont on a payé à avant na kashinga na barumbo oyebi chez moi deuxième le pont on a payé na construction 45 na kauka oyebi na mutanzala te na mutapacité soki na payaka mapango te lo banoko na ba mère na bazeleka ko futela na talaka kena na Congo mbongo za la Congo ya India zo zambongwa Libana zo mbongwa warazo zo mbongwa bongai na monaka liboso ba masala ngatu ba budu sama ba Ernest Dilala ba vela so ba dike bana ba be bana poto njora to ke vana ba parti ke vana ba parti na ero na suna za boete ozo nga poto elo balange lo côté kaps ka pangala lo mala Rolls lo mala Ferrari motema mabita ki sombe amona ngate na vie asomela nga jipo ebi ya $12,000 na za fille de chance na muta li babete ozo ko pa eza contre te ya COVID-19 donc que pour toi Turquie ana wata ba visa déjà ezaki c'est bon ba kangi ba frontière ezanga teza Covid ouais Covid donc kende eza crise sanitaire et mamele kana monde ya corona ba africain ba diko za vaccin te pour un concert ya ba africain eza peut-être que ba combattant boy te nga poto elinganga nga mokonde so na biata lelo nga mokolelo yo yebi singa na tatonga de niveau non kana na Château Rouge wana na ko ya Château Rouge ba sangelo ko tenga na Karine mo konjite o abanga bango ko yati bakanyela bakana mnani bakosaka et puis ba mama Château Rouge ba sanga na ba se batinga nga ta koli wa bilemba nga batinga na zakino au tangwa je la nga ba mama Château Rouge no balati sanga ite nga bilemba nga tuna ta utaka États-Unis za mo biloko États-Unis lobby papi ba emelanga wa ya lobby ba notre trip national ba tinga nga ba plan Maman Château Rouge ni avec sa facture que qui sinjora tout est na Château Rouge to sombelio et lamba na lamba de Paris to chelio na kala mutu moko na Château Rouge on a pire petit nanga Gladys Mbala la Fayette ya za soka ye moi collier ye moi parfait on a petit nanga a fongé le pardon Gladys exo pardon naka Paris on a Château Rouge aoteka ba makaya bo aoteka ba mbisa aoteka nyoso bilo to ba kongolina ya kolia so lingi kwanga sika so lingo lia bien babi Gladys exo chez Gladys Mbala la Fayette ba mama Château Rouge bazo kosa ngana mo konti te na okoma Château Rouge ba masalange bele ba na Château Rouge ba gi basket mo na de continent ba fi nga ba Diego musique ba tu bazana ba sabanga lote ba so elote qui sinjora yo za ka bongo to moni voyage moi et comme pembeni ozongelinga se pas nanga kaka kino osenga pardon c'est façon senga sous pardon te senga pardon obinga pardon obinga botu senga sanga ba chaka Congo ezaka po chaka Congo abelanga ba konti ba sepelité ne ba pele kona salate Aïcha mais chaka Congo te elanga te abenga yo bozo kamwa abengi stemai abengi vandi o ba konti ba sepelité ki sindoka senga pardon ti ba konti ba sepelité vous mais ba sepelité ko ba sepelité suko chaka Congo za pona artiste danger ba konti ba sepelité lo sadi le ko mo chabulo ya Christian kila chabulo te na sala pe no kota Aïcha koko nsamba zotela ngana selo te makamno ko bimisa ko kide ko sengela ko ba pardon kiss tala na ba wala bele ba konzi ba sepela te wala sa ba konzi ba tala ke Michel ba kananga ba ndeka umsu yo ba kota ba sepelite tete mabeta yo za bakaza bakamwana ba konzi ngala banga na ngelo ko moto bone na fanda eza Congo eza mboka nanga ya bien bakota nga prison na bima te ko fa bimisanga na wata nanga na kofi nanga so likambo ye na pe na ba wata mama ye mais na sepe na nzimbo na vie bailo tala yango on a lati et aux États-Unis yango ya sika on a lati aux États-Unis polo kecho fila aux États-Unis ba aux États-Unis mtu atindelinga mama Château Rouge bino Château Rouge boteka eloka mo mama Château Rouge boso tinda jibe kumaluta le pétrole de Dallas ye mutaye nango o ngana lati yango ba end one ngata ba couper na Château Rouge boteka kango ezala kutu te ngautu tayi na France bobaka ezala te yango
en France, c'est raté. Bah, ça raté, maman, bah, ça raté. Oh, yango. Les hommes sont zoya, notre triple nationalité. Ah, bien, c'est mon ami Melo. Ça, la section des États-Unis partout, yango. C'est combien? 64 $. Bien, na château rouge, bozanango. Chapeau nanga Jordan, bilo nanga la taille aux États-Unis. Bozanango. Na parfait nanga. Bo sanga bola sanga nani. Bo bank sanga soko yo mona bilo bo sala rabat. Bo pianga kana bo sala nani. Ba wa tutu be sanga ba sala nani. O ba sala rabat. Vende bango. Ah? O vende ga mama. Pianga kanda makaba. Feli kamunye sila rati. Ba ki bangala sanga sexy nini yaya. Ah? Ba ibenga bien. Yango sio. Makasi. Ika mona kitoko boye. Alinga po kota libiso te kota tandam. Alinga raté moi c'est ma belle. Non ni oza sexy ni. Non sexy ni so ki ka bakasi ya. Wa disa ba finginga. Yebisa ba bota basi tolo kwa yo boye. Basi. Ba virata yote. Aïe aïe aïe. Tika mama ba viol wana. Mais yo, kisi jora, makamoso luka ko sisango. Ni. Ndala ebo biet. Na ba mama Château-Rouge. Aba serna yo tika mamboy. Bango nde batika makama ko tambola na Paris wana, bakena ba Versailles wana bakelo kosa ko fima kambu ya viol. Makasi roza ki. Vex. Bébé tango te ya, onyela kangi victoire. Ozo kanga ko. Yango otala na papier otoni. Te baloko ko kala na Versailles kofi bo ete kofi ko sama malate ya batika. Françoise bola nanga. Omoni un jour likambo kofi ko yebana. Ndenga Michael Jackson yebana katanga kofi mwana mbala leki ote ba papa so bazoluka mbongo Michael Jackson a violé na ngaite. Un jour nzambe okwa ka kimbangu. Ibo komi kuna. Tokoma te. Papa so ke kimbangu kimbangise biso to ke kimbangu te. Toko sema na le problème tanga liputa nani to mwana nge bongiso. Kasi na oluka chipi na verre na pola pembeti. Na mokasa li papa. Li papa no gene. Biso to ko sema na kimbangu kuna. Mikolo photo ke ga kimbangu ya. Yo poko mikuna. To za déjà to ga bana kimbangu. Egozala. Eza déjà. Aya tika li kabo concert ya. En tout cas. To tuna ngani concert to ko be. Are yo are na lemba. To be chango na lemba kitoko eleki na to to Paris ko faire se retrouver. Bo pousser la banana vraiment pousser la banana vraiment. Via se retrouver quel legui koleka na rena. Mais il faut que tu chika pour kapalo ça qui. Ngana ko bati siko to kuta ngalo fa. Mais ko fi tourner za mulai to ke États-Unis ba Canada ba Toronto. Banana ko ba voyage no kité pas voyage ne ko maka mabe. Ko bana o kino kité. Aïssa tika pardon. Aïssa tika nam dal babete pardon. Na fi de chasse pardon. Na fi de chasse ngam na so ba cadeau pa pamba. Ngam mutu balinga ngam makasi ko le kabatunyo sur internet. Ezangati. Ngani balingaka. Ngani mutu balinga makasi ngani mutu balinganga à part moi ça est pauvre yana nga. Massas calculé. Maniki yiba balingaka. Balingaki. Le bolingo kitoko na c'est mec c'est bien. C'est bien biso za kaka de baba kaka singa famille benda la gamé. Et katana te batika na sonia. Tobo mana tiwa. Siko bas, OK c'est non ndeni kisinjoa. OK c'est savant. Savant na to ça clip ya Zouk sexy. Comme toujours retenir kabana batu so bomba bango. Te na so mo batu na so bomba bana batu te to za na problème ya ba producteur na ba manager ya bo comprendre ka. Ya so ba inosa ba bimesa ba Vodacom ba manager ba ya ba pese ba $100 ba tina na États-Unis. Biso to bunda biso moko ya mutu nyoso souffra kaka. Même moi le kofi uti musika. Abundi musique abundi na ba luambo na ba shock star na ba anti-shock abunda mi do pas comment pas batunyo so nga wata bandino e pa wera ta uti musika lelo mi asimi de mo lelo bolo batu. OK. Ngape na so bunda. O mbena vérité. Pardon vérité ndoki ba vena ba sila raté. Nga mouvement zali na to sa clip a jeunesse te na lingina sala clip ya Jean Zola on embelé nze mona moi ce parti ça samba ba to sa mariage après na sali clip ya Eric Mbongo mo solo en États-Unis solution bel homme après na c'est générique na banon on est devant ana malanga ana bon rêve na comme répéter chaque vendredi l'instrument de 10h à 17h pour na makabo ya ba chile biso na couvre-feu yebi donc vraiment ego simba biso to za bato to ebika nzambe po ya nzambe wimela ka memkolo ko sepela o gangi ba finga ka ba musicien nga ba chola ka ba onde ba chola bango mais nzambe moi yebi mo tentire na mutu hein na tentire na mutu parce que ça ba luka mikolo pe na suki boy na suki boy tuna ngani OK masuga pepe
te na koli na ki masuka pembe na koli na moni ekumu yaya bon na koli bien ya bato so bakufa na libuma botama kufi bato bakufa ba 2 ans bato bakufa ba 18 ans bato ta ba jeune ba musicien so ya pida bato kufa ba jeune nga ya na leki lelo na okene 46 ans l'année prochaine donc et moninga kutolo bobo mutaka ache bebo vélo ndi mutaka ache bombo ko vélo te ba viola mutu te ça ba sentiment ya bato ya ba osala bango ba ko sana bango mais violité ya ba ko c'est la vie ba ko ça o c'est gani pardon malobolo ba nazo répéter awat ngala la boité ba ko sala po ba ka bato na vie pour ça na dialo ba ba viola ka vie ba saka na vie ça na lo ba mais vie violé walo boy te wana boy ya okana makasi ya bataka ta mwaso okana makasi amida ona otapa mwaso zo kangotel oyo hotel pendant odoré maya ni fona kangana makasi oh longue jambe vanga makasi aux amours dina bien moi les émissions aussi ça faut démontrer ce que ça veut dire moi aussi yo yeli ngande po balobi ke ba ma château rouge ba sexe do bazo baté ba ma château rouge linga so bola ko bela expliquer bon et papa linga kao je me bats linga kao expliquer bango do sera fier Dia baba toka ko nanzela ponga na bona ba olinga ko nanzela nanzela pa mibale balinga za rapasi nandeni babanga bakasaka na obeta bango maintenant nga faible comme moi surtout o sekani ngomba pa tsanga lito za pasi ndepa na ka bono ya ka ba moya kini obeta dapo tsamuta tsanga lito za pasi ba tsanga lito ite bata ba Facebook Pane na suna Canada, anya na suna kata Sweden. Ana meka kaka. Amwa musika mena pembeni. Bachanga toite. Balinga ngate. Pwani. Baka sana ko beta bango. Baka sana mwa mbali. Sika mama baza raison. Ba sex note. Te ba ebida ba sex. Omo ezaka ndena nga. Papa bobali no linga ndeni. Jo ayo linga kayo za ndeni yebsala biso. Po ngali na zabe de kambo style po za moi moi qui toko ya Christine yebe nganga ka ya Christine tu na ebona bengo na Christine ko futa benga nga vienjora ko Christine te ko benga nga Christine taisha ko benga ebona bengo na te vienjora echanja Christine ni ba sexte sexe dozo e baté ngana ebi sexe na bengo ya Christine ba ko ba yebi te mama ba bengo bon omoni kasena na bandate omoni mabo moto Amor kitoko Aisha. Ono bia boy. Na satirio. Aisha di bona satirio bate. Ya solo. Na lo baboy. Na bossa na ngote. Mobile ngaza na mwasi na ndako. C'est ma sœur ya quartier personnel. Akufa na ye. Mibali baka mibali. Atoza gank. Atozo na kates o na za judo catch o na za boye ya ba soka ba zo azo kaka o atanga mos na beta ba tu ba box ma kofi o ngape na mwaso ndeni ya mon bal soka le ba zo yo azo et puis na pété et là on a pété on a rochité ba telo rochité moi si tout azaka faible devant mon bal et non moi si tout devant mon bal aka faible o ba cho ba tsaka ba ki yanke o nganani ngamimi so ginani o so ginani rien o ngana ji do katanga ba djeku tout dans poussa na te rien mon bal sera le bas joyeux to za faible biso basi na bossa na ngote na son frère ngana koli kota na en face à Asdat biso le parna so e kanga na son to te mena vie na ba butu na ba ngo so kureza te za mabe ya solo faut kureza la kaka to kuta ni kaka nga tolo otana nga ba madame na nga ba butu to otana ba commerce ye ba uti makamna so ya te sivete mana ketcha dida sa ya Aisha nakati octin oh teni na boy na kati ya koloba nete nene ba Patrice wano sara za ndo za mwasi lelo to sali kamba sex na yo lelo aussi là siko biete on kutena vie usko abengi yo abanga to ko beta Zaye binga déjà. Zaye bio déjà. Viens dans le quartier.
ya premier papa simbanga libele lengi na yoka Oh. Tetika. Bazwanga ka wana. Oh. Bazwanga wana. Tala. Omoni alati servette azoya. Azoya. Akomba na aro ke États-Unis azoya. Sur la couronne, si on ne pas la couronne pour na senti na sola bien to telemi ya. Et on a dit moi c'est devant mon bail to tika. C'est quoi avec ozo sotenga. Na sauté te. Ozo sotenga. Abali ko caresser aussi maman na tika la tirelo. Donc alingote maman bando sa makambo. Na soko bolingo soza baloba te. Ba na sama mebele mamni. Na kamwe. Mi bele escroc. Escroc. Quelle raison à Christine. Merci à Christine. Ozo koma azo loba o termina yi bana ko loba no escroc. Mo bala bien o senti moi ça lingi ozuka mo so sima loboko. OK na imba. Bala moko sila o nimi na. Mama bele ko loba aloba ngote. Bele hein? Et simbel ka ba simbel ko libelo stika ki Non ka ki bien, makasi. Parce que viens quoi avec une vers oya kana ba bien yo ko utek beaucoup tene to beaucoup. Ngana solo ko tamada ma pourquoi? Ya pourquoi Na commerce. Akanyo na liboko asali yo. Asima ka loboko bo simbanga. Na ba ke fasa bongo. Oh. Neno yebi. Est-ce que vous avez inquiète? Donc si noble. Akiti sio déjà. Ah. Moi si. Tango kia moto ka simba ki wa doza ki yo déjà. Okosi. Ya solo. Ezaka bongo. Eza oui. Ya ozwa ko. Asoma bongo. Ya ko ozwa ko. Ya Christine nga okosonga ya Christine. Akanga liboko. Akanga liboko pena. On no de akanga liboko mbamoko. Na mon on no de die. Na la mona Catherine ko sa ate. Na mona kimbangu. Na be mona kimbangu. Asimbo ya libodi. Na la mona kete. Na mona kete mo fasi mo libodi. Ba sute mo loba. Isha na woka sodi pa. Eso ni nini oza mwasi. Sex ndo yebani oza mwasi. Oza pe na koko nzora. Ya Christine. Ton vela ngalingio. Na ka bien. Non ka bien. Vila ngali bibona fier au soleil. Ngamo pa na ko ba fona bota. Esolo Elengi na ko na ko mite fona bota. Oh. Ngamo ko na loba na senga mwana. Et puis premier jour capote, deuxième jour capote, c'est une ngola photo bota. Oh. Il photo bota pardon. Bah c'est là temo comment là. Tout le monde pas capote. Le lot capote c'est la carezaka capote. Ngamo na senga longola pardon. Pour na mona que na mona différence dans capote na sans capote. Non sentir que ça capote na bien. Et na bite photo bota. Ani na bota pelo. Oh boti pe moi kitoko. Na je pe koko. Yango esonga mokilo mona ba koko na mona koko na ata na moni France te na mona koko njora. Ata na moni France te ya. Ata na moni Château Rouge te na mona koko njora. Koko njora. Ata na moni na Château Rouge te ya na mona koko njora batikanga pardon. Na vala kongo na soki toko boy. Mabela ba koko mabela kimbangu. Ya tika. Siko to mveli ngako tana o koma o maputa mo banito ndeni. Bango baba zombo. Ba caprice bango baba zombo. Siko to sisi ba caprice. Bango baba zombo, ba mama baba zombo ataka bongo. Il est aux États-Unis, à un normal. Côté maman, ba biso bazo supporter ngate. Oki zo so moi mobali wapi moi moi so ka mobali boy. Habiti azane moi mke obongana. Elle s'est sauté ko. Te pardon. Tu maman kama ba. Batawana so ba caprice note. Tu l'as connais sur le solo. Loba. Elle ngina yo kaka. Tala bolinga mystique. Bozo ko mona ba ba so ba kiminda. Ya solo. Non mon amour ka vie. Oh. Na bosa na ngote. Alors que akila ba conteneur azako teka na plateau isoki. Na mona mo ke luka vie. Da ko luke ga boko. Sala no sala ga joua pardon pe na bien boko. Amour era bo joba na monsieur. Na zemi na so nixe koto na bota pese mona na ngote. Zemi nanga ekota na mipanzi. OK. Na bota esala scandale. Na biki batutu bata documentaire na jazz ba mona ba mama quartier baloba. Na bandaki na réglé ba 16 ans. Siko ba yana so ba Leontine ba kufa pe sona. Na tema na oza pe trop na bana ba cité. OK. Na bi ba camarade ba mibali. Tango nga règle kimi na ngona monika kilo ko ngo na bi nga pe tina ngote. Eza na ngo sustenjo ka zeni. OK. Na yeba ka tina tuna pete ya. Nga na bota mama so pa yebite. Oh. Nde bana ba bouja mama bumba saka na yebi ngote. Nga pena miracle nzambe. Et puis na comprendre que nzambe mutapesa bana. Amen. Bana zo sema na moko na zo pesa musutu na vie. Oh. Au nom de Dieu na otambola mo. Na comprendre que soki 9 bana nzambe, soki 4 bana nzambe mutapesio, soki 3 bana nzambe mutapesio. Na longo na pesa mite. Longo na pesa mite. Après ton robot mona kitoko okebo meki miki suna ve. Na meki na meka. Na continuer tu no zo meka pe rien. Na ko mona que nzambe mutapesa bana.
benjo apeza embo zape emotonto yambo utepe da komeka ndito yamba kope bolem so utepe bikosana komeka na buto boni boyeko ni pesa biso ba impression mo lokosa makambo wana te sala te ya nakoma impression pesa biso loko ba marque la ga on dit la saga te on dit on logo la règle émission kitoko osoma pe banjeni basomelanga na mwana nga mwasi yazaka merci beaucoup Kisinjora tous autres pour bozoka mutuna po zali moko ya batu bana quartier latin le 13 bazo c'est la viena yo azonga ko se présenter sous kuna Aïcha na soko fino okete nga okete so yo okete nga pona nga feke inete kenete parole ba mindere ba uluka makambo ba uluka ba problème moko toujours proposer 8 na ajo yo ya vraiment atanga na ajo no lingata na yeba 8 place moko bo na likama salite te hake pona nga ake te bazo dossier na to na ba procureur ma kasa ba jamu kenge to za avocat ba za aya soma ba ye ba samba apa ya mama bana mboka e yango violon esamika na France ana Congo violon ngone ba personne ba esama na Congo te na France kaka donc na mukusi to nanzo bien donc akendete nga pona nga feke na ete pona nga mais nazoka bato basodo bake akokende wa bato soka tela ta akende kaka asisa makamango na basuko samba bachola biso baseka biso omoni bakangeza ki solo esposa lukuta na ko kopa ke minde bakanga bato pe lukuta mo viol na studio bokenda te bokenda sa banquette bokenda te bakena botel bokenda te kaka viol munoko kapo français zo lobi viol français zo ko fait violer yo il français zo ko fait violer yo lukuta ko fait violer yo lukuta lo ko sa kanda mais bato muso bakizo ba bezo matile age makasi za age zo pesa neza age François année 71 auti musika abelo ko binyana bambonda ti ayepa jibe to zakene kuna cha yebi karta cha te ko fa sungiye boso boso mikanda bako tika fe kalimete ya basi bazo mikanda ya ko mini to banga bango oni tala baso risquer on ba risquer so bo vérité te Françoise bibi ne botikala eza boye parce que préfésate si le parce qu'on fait violer bango ezate préfésate o ko fait violer mutu zakate hôtel bakena mindele basaba ketele kelanga première fois na miki na France akete ezate bokene bo ba neti so to mona to ni mwaba tango semela ça na ba juge minene ya RDC mwana ko saka ke ba violer na Tinel ba na Tinel ngo babi Tinel vraiment sai Tinel yo place mona ke procès le kuta ba lo mona dossier donc héritier watana ba pesi artiste ne ba bi tuka héritier sali ya yemo na soma no batu Richard Obarate on a benza tamola na ngota somba ya sikas $145 et $145,000 pardon aloba ngote asomeli ka bato sima asobango bakar ya sika sans plaque mais album héritier zo beta bolo bate te zo beta bana oyo bazo beta ngo mais bino bolo bate mais bolo na zo lo basiko Aisha lo bas olo bane siko te lo bate lo baka déjà lo baka héritier beti yo kimanga te beta masolo yango yo kimanga non kimanga ngana ole yo kimanga na biso ke baba na oyo bazo tambola bazo yemba situnze mbo ya bien na vie barilo na ko tsana ngo Deborah Debo bat bazo yemba bandi félicitations hein félicitations album kitoko to seli ka tourner kana RDC ya Pamba to ke katanga to betsana na Lubumbashi kolezi mbongo wape bele bongo bantu nyonso na opesa bongo ba mitu RDC za na mbongo kitoko RDC za na mbongo on a bi Koffi ke na été akene pe potote atonga Del Pirlo atonga St James ba studio minene atonga ba météo atonga ba ndaku sako ke poto diza Koffi kenda Koffi vane RDC munika RDC za na mbongo ka ba concert to seka tourner ka RDC to ye héritier mbongo ninga ke kuna azwa mutu kaso ya somo Benjora yo pe makolo to lembi hein yo susu en tout cas wata olukila nga mutu ke kufa nebi ke mutu ke kufa nga mutu ke kufa wata otika ngate wata osombela biso et puis la komela pe kufi message na komela ki pe message la komela vie message via monenga na wewa amonenga na wewa na komela vie message njoka tona komela message akende et pas papa et papa kimba on yo kete via tikinga na on regretter ya via faut la le puta ngisela nga bien ya tika Koffi osalinga mabe ya Koffi faut me mangana ke boka masumu nyoso azaka na ona maya kamba et autrement pe masumu makasi bakanga ke est-ce que vous allez lesbienne mani est-ce que vous allez lesbienne père lesbienne wana ba lesbienne sama papa avec Karine ki Karine ya tika njoto mbale lengi tu te kota kuchu ben on tuka to va pardon tuka to va na pardon wana bakizanga bakosela kayo
Bon, on va causer là. Et belé. On va causer soutien. Na qui paraté. Bilo la scène ça pas pas aller bon. Kozwa nyonso. Et kolinga na pote. Deti yo pe wana. Pardon. Qui Karine. Qui Karine. Ils ont bon candidaté. On va casser. Pour être colonne pour Christine. Attends, il y a Christine. Tika. De là on bakaka. Merci na ba fanyo so bolinga héritier wata. Tokuta le 26 décembre album ko ça une année le 18 décembre. Boato bin album na so mi Angimi Demo na Fiki. To beta na Fiki to corriger Fiki to sama moto ko ça to fêter bonne année Noël to za wana. Pour poner que to le cadeau Noël. To fêter Noël na bonne année kuna parce que o wata sali bolo bakande. Bozo loba bien te. Bozo loba me bien. Bana wewe wazo yemba te. Bana wewe wazo yemba. Wewe. So kazo mama moto yona wata kaka la wata na wow. Oh, on peut me dire pas que tu nous yemba ni na yemba nzembo wata. Nazo nga tuka festation wata. Te wata festation. Asa pina programme fole kana awena. Awleka? Yambaye. Yambaye. Nesa nga sikama na wewa. C'est nini? Solo. Bravo l'artiste, oui, fait ça. Mais on a mon équipe liste, on sait car nous pesa. Na ozona nga promettre no bangate wata na ozwa car. I wata no swasi. Aussi. Ina so wata ya si. Pour toi circuit. Pour toi circuit. Déjà nana ake États-Unis. Nanyo. Vasco Mabiala. Ake. Moi c'est pas faire. Ake. À comme New York. Na combien? À souffrir à souffrir nga kufa wa. Mais abe ou meta zoya. Oh yeah. Na bienvenue makanga, merci les jeunes producteurs. La paix du ciel. Bienvenue makanga. On s'appelle quoi? Ok, tout ça, c'est un abisso, partout le monde entier, vous s'abonner massivement, on a Katia Aïcha Kokon Network. Ben, juste tout à l'heure, je suis Aïcha au Kokon. C'est vraiment. Il y a un peu de carte de visite. Et puis, c'est un peu quand on peut casser une carte de visite. Abi Aïcha, elle, on a un peu déjà mon référence. Il faut me référence, c'est Zarat. Christine Jorat. On a référence na haute. Donc, tu as se présenter à Komboka, Christine Jorat, il y a référence. Tu as chez Malanga. Chez Malanga, plus. Kolia ba karaoké ça la awa. Chaque vendredi, dimanche. Batobina bonyoma, batobina musique na so baba le team ba tikela biso batobina musique ba confier le midi. On a bon rêve na itaga à chez Malanga, plus. Et puis, on a répété à chaque vendredi de 12h à 17h. Comme la kitoko kolia na sanjete za kasute. Majete tu na Kongo bakata etikala ka ana sabone. Ofandi na yo dingungi mutaomona yote wokono musique na bien chez Malanga, please. Jojo ngoi mobali kitoko ya jo. Ngaba jojo benga ba ya jo. Ya jo. Et puis quand ngasko kare et puis fier on ndo lukolo on a dit yo lo bate. Fier au monde. Osongi moi on le babu point Canada. Te na mona kina botama mai moti. Na botama. Obike yo boti na Kinshasa. Nangalima. Obuko boti na kado za mukanda sonde. Il faut la passeport ba congolais. Si. Yo ningi pas de père et de mère. De PO. Ouais comment ngena sum na ngena yiba kuna na yo kosa. Osale bongo Aïcha. Na botanga. Obota apo na bongo. Baloka soke yiba. Mais so bota kala. Osa mo sa ko bota kala. Obota to basa. So bota to bota déjà. Ya Christio mo sa bota. Déjà qu'on a remarqué on a zema 7 mois il y a 3 mois. Ngaze mi souté pardon. Olingi souté. Allez, na mo calculer. Na yeba ka tena calculer bien. OK. Merci beaucoup pour s'abonner massivement à Network. Merci à Jojo. Na prise de vie ma vie place BO20 za kitoko ba karaoke kitoko. Chez Malanga plus. Chez Malanga plus kaka ana bo rêve bo c'est VIP propre. Yoga yo lia kitoko. Mengo de tira na tindika. Chez Malanga plus VIP kitoko bo lia ba kitoko chaque jour. On met bien. On se met la sangungi rien. Sans dérangement. Merci, bye bye. Nalinga kamo susute utana eba vérité. Salon Franck, le meilleur. Salon Franck de Bruxelles. Je fais appel à vous, le grand homme, le grand dame, ainsi que les enfants. Venez visiter le spécialiste de la coiffure, Salon Franck, le meilleur de Bruxelles. 30 ans d'expérience. Chez nous, c'est le professionnalisme, la classe et la qualité. Salon Franck, le meilleur. Salon Franck de Bruxelles.
nalingaka mosusu te utana eba verite nalingaka mosusu te utana eba verite Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck le meilleur Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Avec cette carte de fidélité, vous avez droit à une coupe gratuite. Salon Franck le meilleur de Bruxelles. Chez nous, c'est le professionnalisme, la qualité et la classe. Salon Franck, Salon Franck, Salon Franck de Bruxelles. Nalingaka mosusu te utana eba verite Salon Franck, Salon Franck.